bandeko balandi ya 4w radio katiopacom mpe balandi ya kongo bololo antuka tosili kopesa bino balosako bayenge mpe bambote na bino banso bamama batata bandeko bana lisaga timati talá biso toyebo momesano pamba telelo ezali mokolomwa lomingo mokoloma lomingo mokolo ya 1mo sanza yamb mobu yao2a z7 bongo tokomi na ngonga ya z ao6 na miniti tuku minei na mitano antuka bamaa batata bandeko toye lelo mokolo mwa eyenga mpona ete tokoka solo penza kopesa bino basango pamba te laktualité ezali kooblige biso toya mpo na ete bokoka kozala vraimat bien enforme pamba te ozozalaka vraimant bien enforme te yango wana esengeli biso toyaka na kati na kongo bololo hmm, ongo bololo eza bololo mingi kasi ezali monm makasi oyo bakoko batikelaki biso pamba te soki ozali na bokono ya malaria po ete ekoka kosunga yo kasi ka si ko ntangoakomela ka si ezali asiasikomeli ozwlobiko bamaya batata bandeko lare trs gre eh? bamaa batata bandeko yang eh, ana omoni lelo na tua naoka na lelo toye solo penda na teni rouge teni ya motane elamo ya motae bamaa batata bandeko na ésharpe ya jaune amba te mpo na kolakisa bino ete tozali bana ya nkuatulendo bana ya kuatulendo bamama batata bandeko bana lisanga ya timati yango wana tuka esengeli lokola lere ezali trs grave esengeli bamaa batata bandeko toya na teni rouge teni roue elingi koloba soro mpenza lepouvoir bamaa batata bandeo Le pouvoir. Pambate Karaming tete aux aliko récupérer. En tout cas, bosomi nabiso bamaha batatabandeko. Alors, donc, voilà, bon moni, euh, écharpe ya jaune, jaune elingi kurba en tout cas, l'intelligence divine. Hein, bamaha batatabandeko. Hein, donc, euh, boyebi ya yan zambia pongtulen de ngwezali ko s'incarne na, euh, donc, na couleur jaune. Yangwana bamaha batatabandeko banalisanga antimati, tola taka pambate, tola taka na makambo oezali symbolique. ala bamaa batata bandeko bana lisanga yatimati toyei na pokwa lelo lomo na pokwa nelo bamama batata bandeko tokolobela mesage ya solo hmm? ya uh, fumu mwanda yasemi bomomes bama batata bandeko tokolobela ntuka likambo ya le7 0aot 2017 bamama batata bandeko oyo epai wapi ntukas le peuple ya kathopa ya kati bolimbisi oyo tobengi solo penda lepepo kongolais akosisouleve mpona e kosidebarase solo penda bamala batata bandeko na l imposter oyo ayei kovandela biso na kati na motu ya mboka alor esengeli tokokakosedebarase na ye mpona ete baimboka barecipere eh, bonsomi na bango bamaabatata bandeko yango ba na bamaabatata bandeko na mpokwa na lelo mm, toyei eh, kopesa bino basango oyo de, de fason ke moko na moko ya biso akoka solo penda komilengela eh, na épreve e monene oyo ezali kozela biso alor yango esengeli toya komiltipliaka bavideo euh, euh, de fason ke bino nyonso tu bokua kozala informe ntango bino bozali informe mpe boinforme bandeko na biso kuna na kati na mboka pamba te bazali prive na bamoyen de communication alor lre grv bamaa batata bandeko bana lisanga atimati balandi ya 3f rdo kathopa com lelo antoukas tolobi ete tokorelie bino mesage ya fumbomadsemi rle euh, euh, soulevement populaire oyo e ekosalema solo penza le 7 aot euh, 2017 pe tokopesa bino mo d ordre oyo epesami na ntango ya soulevemen populaire wana ekosalema donc mo d ordre ezali cela vet dire que moto akoka e koyiba eloko ya moto te wana ezali mo d ordre oyo epesami tokotangela bino yango awa na kati na badiplia tobengi kongodieto Kongo tokotangela bino yango bongo tokolimbola mpe na lokota ya lingala nyonso tu ezali na kati ya badiplia ba na kati ya akongodieto oyo tokotangela bino yango na pokwa na lelo epui tokobanda mpe kolimbola yango na lokota lingala, na ba, ba oyyo, ba pe, eh, lo ya lingala mpona kosunga baoyo bandeko na biso bansa oyo bamaitrisaka pe lokota ya bafrancai te bamama batata bandeko pe tokotanga lisusu kaka na kati ya badiplia oyo na kati ya kongodeto mesage mpe oyo fomomanda asemi asadrese solo penda na bagenerox asadrese na bagenero eparapi baprendre conscience na bango na situatio ya mboka alor bamama batata bandeko bana lisanga ya timati balandi ya t f rd hco tia ete tokoka soro mpenza kokota na mozindo sikoyo an detal pamba te tozali na ngonga mingi te oyo tokozala na bino na mpokwa na lelo alor ya liboso bamaa batata bandeko tokoloba likambo oyo etali na introductio na biso bien sir tokoloba likambo oyo etali soro mpenza bapanzi sango bapanzi sango esengeli bakoka solo mpenza kopanza sango na bango malamu mpo na kolamusa bayimboka

alor moko wa biso na kati na katiopa ya kati tobengi fumbomwada yasemi azali kobunda na kati na mboka wana alor sikoyo azali komultiplie bamesage kopesa na bandeko kasi eloko tozali kokonstate ete ke mesage oyo ezali kouta kuna ezali relie na bapanzi sango te swit oyo bazali ya na kati na diaspora o ou swit oyo bazali kuna na kati namboka eh, oyo ya oa bango alor yango wana biso baoyo toyebi kopanza sango malamu oyo toyebi eh, eh, komeka eh, kogarvaniser la fule eh, bakoka ko, ko prendre conscience yango wana toyaka na kati na kongo bololo mpo na ete tokoka kopesa ko, ko bato bandeko entukas basango wana yango wna bamaa batata bandeko lelo tozali koloba yango nano malembe malembe mpo na ete etire et compréhensio ya bato atire comprehensio ya bato bato bakoka koyoka yango malamu obakoka kososolo pamba te soki tolobi mbangombango bamaa batata bandeko donk ezala upeu uh, komplike bamosusu bakokomprendre te uh, bamosusu uh, bakomona bako ete don uh, moto yango azaoloba mbango trop mo tokomprendre makambo aza koloba eza te alor yango ana omoni tozwi nano tam ya kolobela nano makambo yango malembe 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 bamaa batata bandeko alor ah, no, na yango bamaa batata bandeko bapanzi sango baza na mosala monene ya kosala na toute informatio bango bakozwa esengeli bakoka kolamba yango mpo ko ko ba ko. na kolambusa baimboka alor toza kokonstate nie bamama batata bandeko ezala na kati na mboka bapanzisango bango bazali o kontrare kosunga nde aoyo ba bayekoki mpe bango parseke bazali koganye bamiete toboyoki bino moko badernerema bamosusu batelemi balobi ete en toukas bango bakoki korelie message ya momandansemi te oyo apesi mo d ordre ya le 7 aout 2017 mpo na ko se débaraser na ocupation alors baparel euh, euh, journaliste tokoki kobenga bango esceque bazali bajournaliste patriote obien bazali bajournaliste colabo alors on apartir metuna e bon e e li ya metunala tokoyeba ki es n bon journalisteepatriote eki e n foux journaliste ntango moto akotelema alobi tete mesage ya mfumu mwadansemi oyo ezali kolobela likambo ya liberatio ya mboka ya kobengana bapaya oyo bayi kovanda biso na mboto ya mboka eke yo oboyi koreli yango hein, na kati na media alor sikoyo tokoloba nini ose demaske yo moko ozali na yo kola bo alors vola bamaa batata bandeko Alors pour bandeko bazali na libanda. Oyu bazali na mo ba doute toujours, hein, pas doute, mais euh, pour pona bango ba moni non, écoutez, euh, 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 un fou moment d'ancien, il y a un libérer mbokate. Alors espoir na bango ezali hier. Espoir na bango ezali api ezali na moize katumbi, espoir na bango ezali e pa espoir ba monsu ezali e pa etc etc alor yango omonaki meme dernirement bapartizan ya ngwanda ya pareco bakeki kosala euh, euh, demonstration na bango kuna na mboka ya euh, euh, belgique alor tout on espérant kue bon vol ngwanda euh, yeprenpas ya kokenda kolibere mboka wana alor bamaa batata bandeko bana lisanga matemati ilfa bosalaka lecture de lhistwire ezali malamu mingi bamaa batata bandeko esikoyo bino botia espoir kuna te nde esika yango ekozwa elonga ok sikoyo boza koneglige piste oyo boza koneglige oyo bozomonakino ekosimba te kuna nde esika mama na likambo ezali kuna nde esika lobiko ezali kuna nde esika liberatio ya bana na katsopa ya ex coloni berge nde esika ekobima bamaa batata bandeko tosala keba na esika wana alor tozala e si na compresance te bamaa batata bandeko tozala mpenza na francise na esika wana donk elingi kolobani bamaa batata bandeko liberatio mpo na ko sedebarase na kolonie tuti rwandais ekouta epai ya bato mosusu te ekouta ni epai ya katumbi ekouta ni epai ya eh, dokolo ekouta ni epai ya ngwanda ni epai ya udps ni epai ya imlc ni na baparti euh, oyo boyebi pambapamba boyebi eza na kati na mbokana donk liberatio ya mboka oyo ekouta na maboko ya furmo mwanda nsemi yang wana asili apesi date ya, dat ya. liberatio ya, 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 ya mboka oyo ezali na maboko ya batuti roandais asapesi yango date na yango ezali le7 aot 2017 e ce pour cette raison esengeli biso bato ya media tokoka koloba u alor totika bandeko na biso bakanga bango en otage na bapoliticien oyo bazokanisaki bango nde bakokenda kolibere mboka te toyebisa na bango nde tala boprendre en otage ce peuple la te botika peuple alanda mo d ordre oyo fumu manda se mapesi mpo na koselibere ya azali sur le terrein ise bansi le terrein ira le soutien du monde spirituel tandisqe bino boza na soutien ata moko te a monde spirituel pamba te bino bozali baoyo bobunga nzela bozali na kati na bonzame na bapaya oyo eye nde kokonza baimboka oyo esali ete to koma lelo batuti roandai baya kokonza biso alors donc botika mosala bopesa pwa na bino botinda baoyo ya, ya bino bokangi bango kuna esika wapi mfumu mwanda yanseme azali na e, mboka surplace esika azali kobunda surplace esika oyo azali na soutien ya monde spirituel po ete tokoka kosilisa kolonisation ya bayindo je voule dire mesher frère joser eh, bamama batata bandeko bambuta boye ango malamu kolonisatio oyo ya sui rwandai oyo na kati na rdc oyo ese koti deja na kati na ba bamwele piniere kokanisa teke bokolongola yango bokosedebarase na yango bokokangola na yango na mindoki ya bapaya moto akosa bino te moto moko akosa bino te na mindoki ya bapaya oyo bozokanisa yango nde kokenda kolibere solo penza mboka wana antuka boza komikosa bamaa batata bandoko alor esengeli sikoyo tofungola nde miso likambo ya kozala na dute te dailleur fumbomandasema asali démonstratio de force ntango euh, bakendaki consercree na palai royal na ye bomonaki bino moko démonstration de force pendant tr semaine moto aresiste na c armée mobimba oyo eyaki mpo ete ekoka ko ekrase ye ma bakokite

bino bobeneficiaka na situation yango te biso tolobi fotometre fi na situatio wana fi na yango ezali le 7 aot 2017 alor yango toza kosenga na balidere politike nyonso to yango toza kosenga solo mpena na mabota nyonso to bangala bamongo baluba balokele ba, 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 ba eh, bakongo eh, batetela ba, ba banande ba, ba, ba babembe eh, deriere le leder carismatique oyo tobengi mfumu mwandasemi mpo tokoka kosedebarase tolongwa na uh, kolonization na bombu oyo eh, eh, mwa bato ya mike vman libota ya moke tobengi eh, tuti roandais oyo bayii kokonza soro penda mboka monene lokola congo eh, eh, vola bamama batata bandeko ba na lisanga yatimati ezali tres important na bino bajournaliste oyo baza libanda bino baoyo boza kopesa message na bayoutube bino batoyo si boza kopesa message na babamedia na bino antoukas bomeka korefraishir malamu borefreishir bien espoire na bino esika ezali kuna te esika liberatio kuna te esika fungwo ya funoaplut ya kofungola ndako ya excoloniberg ezali alor bamaa batata bandekobana lisangaatimati yango na mpokwa na yo nakorelie bino bamessage a travers badiplia a traver bakongodieto ba botyangon mei nalingi nabeta s mo moke na bandeko ba ba na biso ko mosusu oyo tozali komona bango na bamedia bazali kotelema mpo na kokombatre nospas oh no nous kombatons le tribalisme omoni bandeko bazoyeba eloko babengi tribi te mpe bazoyeba eloko babengi tribalisme te ocomprene alor e, e, omoni e, e, lokota ya bato ezali pasi si mingi mpo na ete bokoka so lopenda kodécortiqe ko yango ozomona cet comme si e, bato baza koyeba komisosolo malamu te tribu dabor tokee na tribi tribu ezali libota bangala eza libota ya bangala bamongo eza libota ya bamongo bakongo eza libota ya bakongo alor donc baluba eza libota ya baluba babembe eza libota ya babembe lokele eza libota yalokele batetela eza libota ya batetela ba ba sikoyo oloba na ngai keno fo to détruit tribalisme savetdi ke to detruit libota ya bangala to detruie libota ya bamongo otoboma libota ya bakongo toboma libota ya baluba toboma libota ya batetela toboma libota ya babanande ba ba ba, ba alor bama batata bandeko eceke boza korefreshir avan yo mongala okenda kolinga mokongo esengeli nanu yo milinga nano yo moko le tribalisme seneke l amour de sa tribi bolingo ya libota na ye tribalisme amour de sa tribi ozamana professionalisme moto oyo ayebi mosala na ye koleka ozamana sikoy yo okoloba keno aba le tribalisme cetadire ue to detruit mabota lejabarefreshisaka te makambo abongo b, b, ma b kokanisa bongo bati yango mpo na kokanisa ifot kokanisa mwa moke avant ya kobimisa maloba na monoko yo mongala olobi ke odetrwire libota nayo mongala yo mongo olobike odetruire libota na yo mongo mesiko okotikala ni okotikala eloko te alors donk tribalisme seneelamourde a alo na kati na rdc ki e ine coloni toyobi yango bi ezali ine coloni parse rdc setine fabricatio de colon po biso bakoko na biso batikaki biso kongole te me batikaki biso bamabota cetadire batikaki biso bamongo batikaki biso bakongo batikaki biso baluba batikaki biso batetela batikaki biso bangala batikaki nde mabota na mabota tolati identite ya kongolaise donc par defo mobutu meme aye abakisi yo aye ya lokuta anore zaerasela akomona meme bandeko mosusu ti lelo baza komibengamazarasbeike wa na kati ya motu eloko ezala ti vraimant mabanga na mabanga ano donk kozongana kati na libota na ye elingi koloba kokenda kosedécouvrir kozonga na kati ya tribu na ye elingi koloba kokenda kosedecouvrir po ete okoma na nguya nguya wana ekopermetre yo mpo ete soki libota ya bakongo bazal kosoufrir kuna mpo okenda au secur na bango parcke biso nyonso to toza na kati ya rase bantou yo ndeko oza kofungolaka monɔko oloba keno

ubien bozoloba makambo oyo bo boyebi te bozolala pongi ubien bongo ezosala lisusu malamu te alo esengele na kongo bololo to akopesa bino soro mpenza mono mpo bozwa lobiko po yo soki olingi tribina yo te ngai mongala nalingi bandeko na ngai bangala te ongai nalingaka kaka bakongo ongai nalingaka kaka baluba noza moto na lokuta oza moto na lokuta soyo clar il faut d'abor amour oyo oza na yango na kati ya libota na yo yango nde okopesa yango epai ya bandeko mosusu soki oza na amour na kati ya libota na yo te okopesa yango na bato mosusu te eza impossible an toukas portienema tokoya mpo na ete tokoka kodevelope likambo oyo a tibalsm malamu parceque nayebisaki bino lafoi pase ke batribu oyo tozal komonana kati na mboka oyo tobengi rdc ezali ba incarnatio ya mabota ya mokili na molimo fo toyeba ngo ndenge wana libota ya bamongo oyo ezali ko existe yiemen yango wana ezali koesiste na mokili ya molimo epi bango bakoepuse force motrice na bango na libota na bango oyo ezali na kati ya mokili ya molimo bamongo bakongo ba ba ba, ba baluba batetela ndenge moko me soki odetruir libota na yo oyo ezali phyzike eh, oza lisusu na kontakte te na libota na yo ya mokili ya molimo me okosala eloko moko te tifera en bofungola miso bato bakosa bino te vila bamaa batata bandeko wana ezalaki seremako parafe mwa moke tokende nay na mama likambo mama likambo ezali awa cetadire ue fumu mwanda yasemi aza kopersiste aza kosine le 7 aout 2017 toza kosedecoudre na hipolyte kanambe tozobenga na hippolite kanambe na mboka bino bajournaliste bozwa maloba oyo bokoka kopanza sango baoyo nyonso baza koloba keno bakoloba makambo oyo ya momandasemite na baetando na bango baza bakolabo baza bakolabo ifo tokombatre bango e nozalon ocpede so dekeli de eh, eh, tokangoli mboka wana siode kolabo baza kolia ba ko na bapaya baza koseretrouve na esika wana yango wana babike tokolobela makambo ya liberatio A, e, kongo te le7 aot 2017 voila bamaa batata bandeko la vraie vérité yango wana la kati ya kongo bololo alor bamama batata bandeko mesage oyo esengeli toyebisana bandeko mpo baprendre consciance toyebisa bango mpo base prepare toyebisa bandeko kuna parceke baza na acces ya media te bazoloba makambo oyo te esengeli biso bato zoza libanda to informe bango ete bamilengela bamilengela boyebi yango malamu boyo ba, bazali kuna na, na bokonzi wana ya ocupatio bayebi yango tres bien ke makambo eza koya moto powe omoni te bato ba, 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 yango ya okupatio bapromete na basoda ba nyonso bapolisie oyo bakozwa fumumwanda ya semi bapromete bango ciut mille dolar me bapolisie wana bamituna wa babime bino bozalaka na mbongo me bofutaka biso te mpo na nini nde esika bokokoma na kanda mpo na kosedecoudre na bato wana omoni bato a bazosakana na bino bino bapolisie omoni ndenge bazosakana na bino babi soki boretrouve furmumwanda ya semi tokofuta bino moto yako tokofuta mil dolar alor bino mpe boza koluka mpo botrair ndeko bo na pepe, paawa, bino mpo bo botikana na ocupation mwa bapetit pepo mwa libota ya moke babengi yango touchi power adomine bino bongo 5 mill dolar okoli yango lelo olobi esili alor fungola miso fungola miso miso polele ngonga ya liberatio ekoki les policier les gendarmes les militaire Le, monde, le 7 ot 2017 jour tokodecoudre un fois po tout na bapetipeple wana babengami ba e, touche powe bama batata bandeko to relie mesage ya formo mwanda yasemi na kati ya badiplia na ye akomi mpo ngaiso naza koloba okoasa ti euti nde na motu na ngai kasi esengeli na ntanga yango lelindi 7 aou 2017 qivolera au secur du peuple kongolais mokolo ya sambo mokolo mwa yambo ya. Ya, ya, ya mposo mokolo ya sambo ya sanza ya mwambi moboya ya koto miwa na zongi na sambo nani akoya kosunga ko solo mpenza an tukas bana ya mboka bana ya katsopa ya kati bakongolei lelndi 7 ao 2017 le peuple congolais chasera di congo rdc le fossere tuti rwandais ipolite kanambe mokolo mwa yambo ya, ya mposo mokolo mwa nsambo sanza ya euh, mwambi mobo yakto2az 7ambo bayimboka bana ya mboka euh, ya congo demokratique bakobengana solo mpenza moto oyo Kuta, Rwande, Rwande, ya lokuta rwandai tuti rwanda na nkombo ya ipolitika na mbe mokolo mwa mo lendi mokolo mwa mo lendi ya sambo ya sanza ya mwambi mobo ya koto maibali nazia 7amb biliaki ipolitika nambe na mboka wana ekoki naturelleme comme cetait u grd genocide tout rnd il va faire venir des armées étrangere pour venir masakre le peuple kongolais lokola aza na ye solo penza bamaba batata bandeko n génosidaire mobomi akosala nini lokola bayi mboka bakotelema le7 aot 2017 akosala nini akobengisa bamampinga ya bapaya mpo na ete baya ko masakre koboma bana ya mboka Ki volera au securs du peuple congolais dons la revolte est légitime ki volera a son, son, son securs la belgique son ancienne puissance coloniale alor ntango epolitika nambe akobengisa baarme étranger bamampinga ya bapaya mpo ete báya komasakre koboma bana ya ko ko ba mboka oyo bakotelema mpo na ete bakoka kobenga na ye na kati ya mboka wana nani akoya kosunga bango eske ezali soro mpenza eh, nani uh, uh, oyo tobengi belgique moto akoya kosunga bango tango bayimboka bakotelema mpo bakoka kobengana soro mpenza mopaya oyo anyokoli bango na kati na mboka wana eseke ezali belgikue moto akoya kosunga bango alor ubien ezali nani bamala batata mandeko a france dons le pays est lié au congo euh, démocratique par la francophonie ou lesiesa qi asigne a la conférence de berlin au no de roi banto toza komituna est-ceque na revolte wana ekosalema banani bakozala na pembeni na biso bayimboka banani bakozala pembeni ya bana na mboka kuna banani bakozala pembeni ya bakongolais mpo na koporter bango secur etceque ezali la belgique oyo ezali ancen puissance coloniale etceqe ezali france oyo epa wapi bana na katiopa ya kati balobaka lokota na bango lokota ya, ya, ya français o esque ezali baamericain oyo bakoya a secur mpo na kosunga soro penda bakolo mboka oyo bakotelema mpo na kobengana politika nambe mopaya mopaya hipolitika nambi alias josep kabila etceque ezali baamericain oyo basinyaka na ekeke -ki wana na conférence de berlin na place yaba, yaba ya bankumu ya, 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 ya mboka alor wana oza bea mituna toza baki komituna bamaa batata bandeko bana lisanga ya timati toza bai kokoba kotangela bino bamaa batata bandeko Qui volera au secours légitime du peuple congolais en danger de la colonisation tutsi-rwandaise du grand génocide pour Kagame la Russie le Japon l'Allemagne ou, ou la Suède. Nana koyako sunga solo pendant bana na mboka ba congolais nana koyako sunga bango na likama wana bakozanango nana koyako sunga bango na likama wana Oyo ipa wapi bango penza bazali na maboko ya ba Rwanda, rwandais ba génocidaires oyo pour Kagame azako ko teleguider a partir à Rwanda pour être occupation ekoka kokoba nana koyako sunga bana mboka est-ce qu'ils eh, eh, allés Russie pa koyako sunga ba Congo tango ba se contre l'occupation tutsi rwandais hein est-ce qu'ils allés Japon et allés allemand? bien ezali suède estceque bamboka wana ekoya a secuur ekoya kosunga bayimboka tango bakotenema mpo na kobengana mopaya en tout cas le peuple congolais sera reconaissant à ce pays et bolembisi bamama batata bandeko et le recompansera récompense... bolmbisi

Bana namboka pona konse de bras soropendana ya uyo ba yeko natango wana en tout cas ba congolais ba reconnaissant envers ebango natango wana bango suko si koyo ba ko na bango bakotikra la bango exploitation il y a richesse la cadre toujours il y a gagnant gagnant c'est-à-dire que ezali na cadre il y a exploitatio te me ya ganyaganya bango bazwi ya bango biso tozwa ya biso oya biso mpo na ete tokoka koameliorer condition de vie ya bayimboka voila bamama batata bandeko bana lisanga na ntimati wana ezali mesage oyo le gra mtre de la sagese kongofu momwanda asemi asili kopesa solo mpenza na baimboka alor toza baki kokoba bamama batata bandeko ntango ya revolte wana ekosalema mitindo epesami bamaya batata bandeko hmm? awa mitindo ekopesama kasi liboso nanu fumu mwandaasemi alakisi nanu ndenge nini hipolite kanambe azali focer bamaa batata bandeko hipolite kanambe cet focere hiplite kanambe epaapi bamaya batata bandeko komona bandeko kuna baza na bango solo penda donc osunakosunga uh, ye mpo akoba mosala ya eh, kokonza mpo eh, ko ba ko na nini tou simplemet parceqe baza kolokotaka mwa bamiete oyo baza kopesa bango na kati ya mbokana mokobama batata bandeko yo accepte ko bapesaka bamiete po hipolytika nambi ali ose kabela autaki na mboka na ye mbongo te mekasi mbongo ayekw amase yango bamaa batata bandeko na kati ya mboka wana alor sikoyo yo ndimi solo penza na kati ya mboka na yo eh? mbongo bazwi kaka na, na mboka na yo bakamata bafuta yo yango lisusu me ifozala moto moko oyo acomprendre nanu mokili malamu te bongo sikoyo moto oyo asili kotelema mpona ete akoka koyebisa bino kemo bala moto wana oyo oh, bino bozokanisaki ayaki, nambongo, ayaki nambongo na mbongo ayaki na mbongo te azwi mbongo kaka epa na bino yango kaka aza kofuta bino na yango alor vwala bamaa batata bandeko to tanga nano kongodi eto oyo oh, eh, toza na yango likolo na mesa bamama batata bandeko ezali kongodi eto nimoro nini totala nimoro na Kongo eh, yango kongodi eto 2 n2 yango ezolobela biso ipolika na mbe ab aza moto na lokuta moto na lokuta oyo bajournaliste moko kokuta bango na kati na kinshasa azobenga ye chef deletat rais mokonzi na mboka de colabo journaliste ipolitika nambe eten tuti roandais sele nev di ministre roandais james cabarebe alobi politika na mbe azali e tuti randai Azali de ya ministre rwandais comme Kombonaye James Kabarebe James Kabarebe omoni azali ministre ya défense kunanaka tinamboka ya Rwanda ya azali Noko ya Hippolite Kanambe alias Joseph Kabila qui a autrefois déclaré à un journaliste congolais que Hippolite Kanambe le faux Kabila est son neveu et que c'est un tout Rwandais qui s'est faussement nfant de larent desire kabila ce arhi fx alobi hipolyte kanambe ndeko na ye moko noko na ye azwaka maloba na kati eh, nana epais ya journaliste kongolais moko alobi ete hipolyte kanambe na nkombo ya f nkombo na ya lokuta joseph kabila azali noko ya james cabarebe eke azali tuti roande alor lokola lo azali tuti ronde epai wapi ayaki kokota na molongo ya bana ya loran desire kabila mpo na koloba ete azali mwana ya loran desire kabila ok azali mwana ya loren desire kabila te cest un fo alor mawa kaka na bandeko na biso tozomona bango meme na kati ya mikiliyapoto bazobenga ye kabila ol ba benga na combo na, na e qui est hipolyte canambé hipolyte canambé donc est un fosare touti rwandais punissable par la loi internationale il a massé hmm, de l'argent hmm, il a massé de sp milliards de dollars américain en rdc hiytaé donc ye azali moto na lokuta ye azali tuti rwande eh? epai wapi bamaya batata bandeko azwaki mosolo na ye mbongo motango boni bamala batata bandeko 7ii oconverture yango na lingala 7 ii ii boni zo a 7a oyo epai wapi azwi yango na kati ya mboka wana rdc epota ayaki maboko pamba ayi kozwa milliad milliarde ezomi na sabo mbongo ebele est-ceqe le rwandais peuve accepter queun congolais devienne président de la république rwandaise motuna totuni bino yang ana bino bato bozobenga ipolitika na mbe rais président de la république chef de letat vwna vyoka soko okosileka yangwana motuna le ge de lag congo omomwandaase matuni na yo ka nyama na yo kalunda moto na yo yombonokitela koma olisapelela yo eh, tambw mwamba na yo chaku eh, mende eseque yo okoki kokoma préside kuna na, na rwanda eceque barwanda bakoki koacepte yo yo toutti roandais ma accepté yo zara président na bango cuna mai boyo uara pa ata soi bo cagasond non et non le roandais ne l'acceptera jamais du tout alors pourquoi chercher à tuer des congolais chez eux parce qu'il cherche à chasser un fasseur toutti rwandais que la communauté internationale vienne au secours de là la... alor bamala batata bandeko ba na lisanga antimati toza obeki kolimbola bino yango legm de akongo alobi boye alobi an toutka mongala mokongo moluba moko mm -mm. te akoki kokoma presida ya batuchi na rwanda Alors, ponani, alor mpo na nini biso tozaki kondima yango alorsqe touch rand akoma presidat ya biso ya bangala ya baloba ya bakongo ya bamongo balokele ya babembe uh, no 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 eza normale te bama batata andeo eza normal te ezali normale te esengeli tosilana to na bango bamaa batata bandeko alor mpo na nini sikoyo kolukaka kobomaka bakongole epai na bango epa wapi baza koluka kosedebarase na moto na lokuta oyo rwandai oyo yo policie congolais yo ozoboma ndeko na yo paseke alinga bengana moto na lokuta oyo na mboka wana azoluka asilisa umiliation po ete okoma na honer na bonsomi na mboka na yo yo osimi mondoki ozoboma ndeko na yo omoni te ozosala makambo ya soni que la comunauté internationale vienne au secours de la rdc yango wana tozali kobenga mokolo wana ya le s août 2017 lelndi communauté internationale aya kosunga bana na congo po ete bakoka kosedébarase na mopaya en tou cas le lndi 7 aot 207 le peuple congolais va chasser du pouvoir sefare touti rwndai apele ipolitika na mbe ibobo ibobo boyeba yango malamu bomata bokita boyeba yango mikolo ekomi ya kotanga na mokolo mwa lendi ya mokolo mwa nsambo sanza ya mwambi moboyo ya koto maibale na zobi na sambo bakongole bakotelema pona babengana solo mpenza ipolitika na mbe bakotelema po babengana se tuti rwandai na nkombo ya ipolitika na mbe le sept oute bajournaliste borelier message botika distraction bino boza na distraction tros na kati ya mikili ya poto bolingi kodistraire bato mingi message fort ezali awa boza u bien bozaka na bino nde bakosalaka bag boliaka na bino na ipolitika na mbe journaliste oyo bazali contre ce message baliaka na hippolite kanambe bekola bo cashe tokodemaske bino sikoyo soki bokorelier bamessage oyo te boliaka na hippolite kanambe bozokosa bato boza koseretrouver parceqe bozomonake soki makambo yango esili alors donc bokobanda koloba te tokodemaske bino bamaya batata bandeobaaana ezalaki le mesage ya legrand matre oyo apesi bamaya batata bandeko kasi tango ya mokolo mwalendi wana ekosalema bamaa batata bandeko mod ordre epesami na mod ordre oyo esengeli tokoka koyebisa na bandeko mod ordre epesami modordre yango nini epesami bamaa batata bandeko boyoka modordre ko epesana bolanda yango na bokebi nyonso parceqe ezali trs importat ngai nakotanga nakotanga mayele grmtre de la sagese kongo akomi alobi boye botala na kongo dieto 2993 kongo dieto koto mblak9 na t9 na, na misat alobi boye nepie pasle bie dautruit koyiba te biloko ya moninga koyiba te Mwen kon wane ya lendi 7 oute 2017. Koyi bate. Koken na koubou kamagaze te ko ko pou yiba. Ekira. Yo ka ekira. Ekira. Koyi bate. Okole kamen. Le geni de la guerre. Nen men pa le pierre. Le voler de bien d'autrui. Lendi 7 oute 2017. nouschaserons le touti hippolite canambe du pouvoir e no aler pier le bien d autruit bolanda yango malamu bopesa mesage oyo na bandeko na biso basa oy bazali na kati toyebi ke pasi ezali kasi bapesi mibeko ntango lendi ntango ekokoka le 7 aout 2017 koyiba te balobi boye balobi babisimbi bageni bisimbi bisimbi ya bitumba bisimbi oyo ebundaka elingaka koyiba te kokenda kobuka biloko ya bato te koyiba te biloko ya baninga pamba te mokolo mwa lendi ya lesep ot mokolo mwa sambo sanza ya mwambi mobuyaon zobi na sambo tokobengana ipolitika na mbe na bokonzi alor donk modordre pesami koyiba te ndeko ata oza na nzala ata oza na mpasi oyibi okufi libela toyebisi bino ekila bapesi yango wana koyiba te ekila bapesi yango wana pamba te babisimbi ya bitumba balingaka moyibi te ata okuti mbongo elali kolokota te soki olokoti oke na ndako okei okufi soki omoni ata bi eh, nini ehm, Eh, sapato evandi kuna oki ozwi okufi ozwi mobileti okufi ozwi mokei kopasa eh, voatire ya bato okufi oke okɔta na ndako ya baministre oyo ya bapaya okufi okoli a yango ko te komeka ko te koyiba koyiba te kokɔta na ndako ya bato te namagaze ya bato to kenda kopie okei omeki olekani oyebisi bino nakorepéter chaque fis likambo oyo mpo na ti mokolo ya le sp aoute oyo ou libération ekosalema po ete bandeko bazala sensibilize mobilise bayiba te bapie te nemadasemi est un politicien tenté de la spiritualité alors et puis iconait très bien le génie de la terre le génie de E legni du fe ne mwanda semi azali moto oyo azali na bonzambe ayebi solo mpenza babisimbi ya mai bamisimbi ya mabele bamisimbi ya mopepe na babisimbi ya moto ayebi bango malamu pas le pierre et le voleur de bien detruit motoki ya moninga bazwaka yango pamba pamba te omoni fumu mwana semi ayebi babisimbi ya moto ya mai ya mabele mpe ya mopepe bango balingaka bamiyibi te balingaka bamiyibi te balingaka bato oy bakenda kobuka bandako na bato ba ba, ba, te mpo bazwa biloko ya baninga balingaka te mpo motoki ya moninga koy okenda kozwa yango mniite coca qobiqisabo moenayo soqo meki au tikali bo relier message mocolomalendi le 7 août 2017 si beaucoup parmi nous avons fait la prison alors nous sommes devenus des chege c'est parce que nous avons volé de t ded soki biso ba, bomoni bandeko na biso bakotisi bango na bapriso batundaki na prizo ya makala ti lbamosusu baza kuna cecee soki bakomaki basheke ecee bazalaki na misala te ya kosala bapaya ba, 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 oyo bayei konyokola bango na kati bango, ya mboka e e e ba na bango yango wana esalaki ete epuse bango bakenda koyiba biloko ya maninga yango wana omoni no baza lelo na priso eh? donc à cause il y a mosala ainsi ainsi, soyons reconnaissants envers ces expatriés et ces nationaux qui créent des emplois chez nous nanyango tango to koliberer mboka oyo tango to ko bitumba poto kokaka ko kangola mbokaoyo na maboko ya bapaya ba tout qui ronda na ba kolabo na bango alor esengeli tozala reconaissan na bapaya oyo bayei kokree bamisala na bango oy basali ba entreprise na bango na mboka wana tozala na bango na bozito pamba te bango nde bakopesa biso eh, bamisala po soki topieba biloko na bango alor donk tokokoma na mpasi tokoyeba lisusu kosala mosala te pamba te topie ba biloko na bango yang wana tosala keba ekila epesami omoni bitumba na bitumba na bokoko na biso ezalaka toujour ndenge wana soki bitumba ezali bapesaka ekila ekila yango oyo bapesi alor sala keba yebisa na bandeko oyo bayebi te partout na etandi ya mboka mobimba bameka te koyiba ekila yango wana alor za nedtrispaslutile de trvail pour devenir demai hmre kobebisa te kobebisa te bamama batata bandeko eloko ya mosala oyo kilobi hmm. tokokoma na mpasi tokokoma bashomere bamaa batata bandeko ntango boyibi biloko ya baninga boyibi yi, bo baentreprener alors donc bamemi biloko na bango bakee na yango alor lobi bokomi bashomere moye bosala misala ezali te bokomi lisusu komona mpasi se malere de chge de sa empoi alors ingeta ibobo ibobo <coughs> bolimbisi bamaa batata bandeko je recommence nedétruiso pas louti de travail pour devenir de main de homere kobebisa hmm? eloko ya mosala te bamala batata bandeko bino bapauvre shege botia na matoi malamu koyiba te mokolo wana ya lendi bino bandeko na biso ata boza ko na mpasi koyiba te kokota na magasi ya bato topie yeba yango ke okei kokota okotalana atongo te ayao a ndaoaiayaa ed l wana ezalaki kongodieto de3 oyo nakoaki korelie bino yango bamala batata bandeko oyo wapi bajournaliste oyo baza na kati na mikili na mpoto awa bakoki kosala yango ata mokolo moo te bamala batata bandeko pamba te bayebi ntina te hmm. rndezvous le7ote qi vivra e vra mpo na kosukisa bamala batata bandeko bana lisanga antimati tozali sikoyo kosadrese na banani ko ko na bagenerox na ba kongole furmu mwanda asemi aza kosadrese na bagenerox kongole mesage oyo bamala batata bandeko bopesa na bandeko banso e zali, zali, na kati ba hmm? na mboka ezali tr aseriex a genero kongole mwana ezali message ya leme deaaongo oy aza kosaadrese na bagenero kongolei na bakonzi ya mampinga o rwanda oe toti roanda epterte letuti palo kagame pour les remplace par kongoleis na kati na rwanda boyebango malamu bino bagenero tuti moko te ya rwanda akoki kondima ete bakoka kolongola palo kagame mpo bakoka koremplace ye na mongala na moluba na mokongo na mobembe na en... otetela obien na eh, eh, nani lisusu mongo ebele ebele o boyebi jamais bakoki kondima yango te estceque na tuni bino bakoki kolinga yango bakoki kolinga yango te bon mpo na nii bino bokoki kosala yango de même aucun général qi em so pays eki e nationalisteogol pelaccepte queun étranger un touti roandais devienne le président di kongo rdc soki barwandais bango baboya ete yo mongala yo mongo yo mokongo yo moluba etitiere okoma president kuna epai ya bango okoma president ya ba batuti e me boniboni boni, bino sikoyo bageneroux oyo bolingi mboka na bino oyo bozali solo penza banationaliste congolais bokoka kondima mopaya n tuchiroandais akoma presida ya mboka na bino bango kuna balingi te bakolinga te jamais litou mei mpo na nini bino boza kondima yango lelwa na kati na mboka na bino mpo na nini lelwa bamende bakombi baporte parole ya bapaya ba, ba, ba na kati na mboka na bango bino bagenero bino bagenero kuna na epas ya batuti roandais bakoki kondima teke bino bokoka kokoma presidat kuna balongola kagame batia bino bongo mpo na nini bino boza koaccepte lelo na kati na mboka na bino bapaya batuti roandai bakoma bakonja na bino tala barubera ntuti e roandais pir me boza kondima azala soite ministre de l interier azala ministre yla présidente a bino azo commande bino mais boyo ca persone alors hipolyte kanambé est un ancien taximen e dare salam defao lessai il n'est pas veni avec de l'argent au congo rdc hipolyt kanambé joseph kabila azali na ye taxi n ya dar es salam de fois ayebi yango ayaki na mbongo te na kati na mboka wana toyebi yango biso nyonso bamaa batata bandeo l'argent qu'il donne au généraux congolais pour le corromple asoutenir son faux pouvoir tuti sur lekongo rdc cest l'argent du congo rdc l'argent de la partdu port de boma du port de matadi de l'électricité dinga du marché de loufu de gusement de mbambale kilenda et du paage de la route matadi qinshasa mbongo oyo hippolyte kanambé aza kocorompe kopesa kanyaka na bagenero bino bagenero boza kozwa kanyaka ya hipolitika nambe mpo bokoka kosoutenir pouvoire ya batuti na kati na rdc ezali mbongo ya rdc ezali mbongo ya poro ya libongo ya boma ezali mbongo ya poro ya matadi ezali mbongo ya libongo ya matadi ezali mbongo ya lotiliki ya inga ezali mbongo ya zando ya lufu ezali mbongo ya nkita ya mabele ya mbamba kilenda mpe ezali solo penza mbongo ya oyo bofutaka taxe ya nzela ya kokenda matadi kinshasa mbongo na bino moko me baza kocorompre bino na yango po bokontinue bo kosunga locupatio bapaya bino bagenero bino bagenero babisengi mana bakokisa bakonzi na, ba, ba na bino bakomande bino kanyama mwana moke ayebi na ye makambo te aza kopesa koprometre na bapolisier cu m0lle mpo ete baluka esika fumomwanda sema azali mpo asalela hipolitika na mbe plaisir kanyama biliaki yo bilingi bikoka tozotango bea mikolo c'e donc l argent du tresor public di congo rdc E no l'argent di taximen de dares salam mbongo wana ezali mbongo ya e, bana na mboka ezali mbongo ya taximen te ya mopusu ya motuka te ya kapitale ya tanzanie oyo tobenge dares salam generaux kongolais si vous aimez votre pays ongo d le7 aot207 tournez votre épe de guerre contre le touti rwanda ipolitika nambe alors bino ba genero bino banso bagenerox kongolais soki bolingi vraimant mboka wana likongo a partir ya mokolo mwa sambo mokolo mwa yambo ya mposo mokolo mwa sambo ya sanza ya mwabi obz bozwa Bo mopanga na bino bokoka kotourner yango epa ya hippolite kanambe oyo azali touti rwandais géneraux congolais soyez de mbuza mabe si secrètement vous conservez un plan d'invasion du di rwanda de pale kagamé de, de, de mont lier secret Cœur, en toucas mor di anctre divinisé lesora et vous soutiendra mystiquement ol voilà. baba batata bandi kobana lisanga atimati toza kolimbola tozotanga tozolimbola malamu alobi lefumu mwanda nsema alobi bakonzi ya mampinga ba generox congolais bozala lokola bambuza mabe alo na yango bozala solo mpenza na sekele ya kobomba solo mpenza pla ya kokenda kokonza solo mpenza antuka eh, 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 mboka ya rwanda ya poulo kagame bobomba yango na kati na motema bobomba yango na kati ya motema tango Ta bokobomba yango na kati ya motema ngai etanke nkoko ya bino oyo entoukas azali enkande na kati ya mokili oyo nakoyeba yango na kati na ngai mpe nakosoutenir bino nakosunga bino mystiqeme bino bagenero nakanisi bozwi so lopenda message ya le grand matre generox kongolei vous orez ainsi demontrer que vous nêtes pas des gens qui répondent à la triologie argent sale boisson et femme ingeta ibobo ibobo wana ezalaki congodo 21995 donc le gcongofombodan alobi na ba généraux alobi na bango ba généro ba congolés <coughs> na tango wana en toutcas bokozala solo mpenza na sekele ya kobomba pla ya kokenda kwamvair polo agame kolongoli na bokonzi mpo na kosunga solo mpenza bautu kuna oyo ye azali konyokola so bozali na plan wana ya kokenda kwamvair soro mpenza wanda ya koyeba yango na kati na motema na ye pamba te y azali mokulu wa moyo alor na yango na ntango wana bokoya kolakisa ete bozali bato oyo bazali koyanola na kanyaka te cetadire que na mbongwo ya salite te hein? na masanga te na lotuko te mpe na bangi te mpe na basi te don bozali bato oyo ya solosolo oyo bakobongisa mboka voila wana ezali mesage ya formomwanda asemi epai ya bagenero oyo balandi biso na pokwa na lelo voila bamala batata bandeko bana lisanga a ntimati ngonga na televize oza kobe mokuse bamala batata bandeko elengi posa kaka nakoba baki ko kokoba ya kopesa bino kotangela bino bakongodieto oyo esopani awa bamala batata bandeko kasi mokolo mwa mibale tokoya lisusu bamala batatabandeko na bakongodieto mosusu mpo na kopesa bino tozo na kati ya kongo bololo matondo mingi na bino baso bamala batata bandeko seri ya baemisio ezali kokoba bam batata bandeko mpona konfme bino yo azali na bongo ya koyeba yakosso oyo ayebi duem akoka koyeba yango ano yo ntka amemelaki bino solo penza mesae napokwalel aki korelie bino mesae yafumumana yasemi po ete bozala ocurat na yango mpo na koinforme bandoko na biso na kati na eh, kinshasa mpe na kati na eh, kongo mobimba matondo mingi na bino banso tokuta na bino na mbala yansima matondo